Ale kumanga motema moto yaya. Vuguyoka kaka. Kinshasa Nabiso Kin eleki partout. KNB Kinshasa Nabiso Kin eleki partout. Kinshasa eleki partout. Mikuru mezabino pardon. Jima sala yolo karatakate. Ya ona benga yo. Jima mukende. Umela. Bana Kin. Kebana jago zape so kuta nango KNB Téléma. KNB Téléma Kinshasa eleki partout. Jima Kendi. Umela. KNB ko zape te so kuta nango tchek au Vandi. À travers la flamme par la com, devenant fort. Mbote bakinoa peut bien ni na numéro ya sika ya magazine bolinga kamingi Kinshasa na biso KNB. Totuna ki bakinoa ba yebisa biso leçon nini ba tirer pour na ba politiciens congolais na démission ya Cameroun. Bon, c'est par rapport au Bané. David Cameron peut me le soit bien. Après, c'est à Grande-Bretagne, Londres. Mais ce que moi, je suis allé passer un référendum, mais réussir à mon moyen de salir de Sony à démissionner. Le été à la politique congolaise, la bisoa, va un peu démissionner à la paix. Personnellement, je félicite Mingi na acte qu'il a posé, il a démissionné après échec du référendum. Mais par la biso na RDC, c'est vraiment difficile. On a politicien a travaillé mal à monter et le binaton a décidé à démissionner. Tout le monde a même slogan en cravate. Mais depuis 2006, si je ne me trompe pas, non, il y a un ministre Moko a interpellé ou soit forcé à démissionner puisqu'il a bébé quelque part. Non, tout le monde a monté. Pour que sonité démissionner, si que poste na ba obas pour conduire pour la bonne marche à Mokanabiso. Que même à niveau Nabiso, il y a des Africains. Ce qui est là, peut-être plein de choses sont simbité. Peut-être que ma camiso marché et c'est qui peut démissionner. À démissionner carrément bon. À qui peut pouvoir na batu mususu oyo bakoki koza peut-être na idée ya sika. Par rapport à Oyaza Nango, il faut avancer Mboka. Tu as remarqué que tu mingi na Kinshasa basala kanaba manque manière yango KNB sa libino élément. Bato wana batanga te, bato okomi pa bato zwi makolo tina kiti. Likolo ya kiti otanga te. Ozo marqué éducation. Tu vas battre bongo ba salité. Puisque bolo oso na mutu, ayoka bataba musape chaka boye. En tout cas, il y a bien été. Après c'est qui si ya vendre, ya kamati makolo. Amami ki boye. On les a fait propre, ils a bien été. Ya musense. On en peut ça concerne batande ngwanso ke nandaka mutu. Koza habitude ke okamata lokolo, oche likolo akiti, bien likolo mesa. En tout cas, oza musense. Tokaka mingi na sapato. Boetia solo wana bandi ko gêner bado boetia bato mal à l'aise pas na bamba du eza bien te la gaz ouais pas bato fandi même vous excuser vous excuser ngo déplacer nano ça les gaz no libanda après ozongi ko fanda pas so ti wana ko gêner nyos ba fandi quand ko ko melo be ko lia ba ko gangela bana mo ki yo mo muto sali ya muto eza bien te bata bon baza ben poli po yo yena ndanga mutu moko ozo otie makoli ko ndenda kuna yo menda kuna yo te ase indiscipliné ase impoli pe muto yo fana pembeni mona bato osali gaz na misa bato ya mamba soni ozo ki posto bimi libando sali yango na ndemo ya bien po na hôpital ba docteur baza na posa nango yo mo sana ngo ko pesa bazali bo moto eza mabe si usafina atena zolo wa benga ba bizengi donc arata kizengi te mende arata kizengi po na ngai moni mutu muso ayebine teke babayaka bataka bo mutu muso ayebike so na baye na misa batu fona sala boy yango na batande mwana
comme ça arrêter une éducation arrêter une éducation que son azo bae et pas mutu soko okei esengelo zela bae bisayo ke kota na tango yo koti mbala moko en tout cas et mona un aza mal éduqué aza na éducation bien té o mutu aza bien éduqué pa na bango à cause de la soki a koti et esengelo bae ke kota parce que oyebi position okokutela ngai te alors il faut ozelaka soki nayebi so en train de okota peut-être okokutanga na za mutakala peut-être okokutanga na za na sous-vêtement omoteke esa la propreté en tout cas pour na ngai amona mutu abongo aza sans manière. toyebi te soki ezalaka complexe ya poto nini ba jeune fille ya Kinshasa bakoma ko négliger mibali oyo bazalaka na Kinshasa likolo ya baindien oyo kutu bayaka na bango na ba contrat soki azongi libala pesi ya wakabeli moi jeune moi $200 alengi nango na sima $200 wana asente azongi na mboka na bango kuna atiki ya wana mwana wana ba hotelinga na kaboye siko pona ngapi yesala nga pasi makasi na mutema ya omona ke non fille congolaise à la taille 36 loketo epé demi kitoko makasi mais alinga indien moi mukie kutu ekozata moi libanien kinwa bambiaka trop poso pembe po mon awa par rapport à commerçante bazana mo loko par rapport à commerçant na biso omona donc kinwa zo leka ende bengaza facilité bike yaza na mbongo plex o basi bazala nango awomona poso en termes za métis awomona ndeti yaza na plus d'avantage que biso mais eux mususu ngaza plus d'avantage pour bango barabana ba travailler nous moi ba engager te basala na contrat une année ato pesi conseil mususu ba bango conseil mais auto ko senga kaka faut pas me ka kolinga biso ba ndeko na bango ko leka ba bazo à l'étranger mais ba fille na biso ba imprisaka bango po amoni aza mundele nda koluka ba avantage mais mundele maela mundele ko lo bateke leke noir mais soki ezali ke azolanda ba boye c'est ça qui va vous abandonner biso po ba moni kuna zo $200 $300 resomba téléphone à cher bilamba cher nde ba kuna image wana ya koluka ba étranger na biso bandeko na biso nde batika complexe eza mabe biso ba jeune omona nga na obenge boye aboyi po ebika nga na eloko te mais soki omoni mundela bengie so amoni ndia bengie ayemba mawambangu po baba complexé batika bongo to bandeko to famille futo za eloko moko ni na Angola na vani na Brazza na yebinde bazwaka biso mais na mboko oyo façon de to zwaka étranger ya nde bazwaka biso na étranger te hein maman pour na bino basi bon na comprenez le mot pour ba tobola bino matoi il fallait pas nyonso bima na maduso matoi biso nde mibali futo tobola matoi kwata ba do petisa yo omona ngage posa pembe mbongo ebele neti nga na eloko te tomona yango awa nga na Angola natika kobenga jamais fille angolaise naninga ye atelema mpe tambola ye na ngai fa finga nga fille dakasha vasete dire nde baobenga bafille bazoya mpo baomona ye aza na legality aoteka mbe libande ya kati te. Jamais erata rubrique na bino ya selfie kanga photo seka mokepe buka kingo tinda photo na yo na page Facebook Kinshasa na biso kain. La photo to seka moke buka kingo écoutez en selfie écoutez la photo to seka moke buka kingo écoutez en selfie écoutez la photo to seka moke buka kingo écoutez Ego d'idée, écoute la photo, tout c'est comme ok, Buka Kingo, écoute d'idée,
Radio Maria est invité à fidèles catholiques Nyon sur la clôture via Mariaton au du 7 juillet na centre Lindongue na 15h. Radio Maria est invité à fidèles catholiques Nyon sur la journée d'action de grâce et de louange. Oyo Azako organisé na occasion ya clôture ya Mariaton 2016. Dimanche 17 juillet na 14h na sanctuaire Notre-Dame de Paix, centre Lindongue, après prière, témoignage na exhortation, animation et kokumba mana frère Paul Balenza. Communiqué signé Père Roger Ouawa. Cordial bienvenue à tous. toyebite soki ezaka kamotema mabe mibali mingi na Kinshasa bakoma na bizaleli ya koinvitaka ba jeune fille na ba restaurant ako commander alie pe meye na suka aye na ete pour ba détail élément. Kinshasa et l'équipe partout le magazine Abino Kiti na commune ya Gombe, précisément na avenue Colonel Ebeya pour na recevoir na mibali ba biso et le roni ne koki ko sala que akomati na niveau a bengisi mwasi na restaurant a ebisi commandé nazo ya tonga na yo futa mais une formation n'a pas commis sur place à commander allié à Meli mais mobali wana akanga na téléphone ya marli soute le roni ne sala bon mo ra ndenge ba lo bana micro ya kande eza ba jeune fille moko moi mobali tatouage lingai balinga déjà depuis longtemps après moment asalise ba parti mingi na après ayebi que non petit ko la sanga bwenga pe na opouver yango bon tokokutana pe apesa rendez-vous que non tokutana quelque part kende esika oyebe esika tozala kana kende wana dame pesa biloko tout comme ça nazoya wana chipa haya ekomi boepa akangi chombo na ye makambo nyonso asanini a bloqué kanda ba jeune fille ebela mikolo donc ba ça en espère ba pas trop yango wana bazo simba batusha ndenge wana aza escroc siko bino bana basinde bo botala bato sola na bango je me suis ba kango pour complicité na bande de malfaiteurs pour la bilo solo la sola na bato oyo yebiete comment quoi arriver na OK kutana mutu moko bégaye ce qui nous lie à tel restaurant na ya foot OK a yenete donc moi si bana ko vendre mobile bazaki na vie mon pena ya bongo après ça moi ça dit musala moi ça comme ko bude mobile après on a des mobile pe azaki musala après amera ko bengisa ye na restaurant asino ke no lia biloko yotan na zo foot mo pe mobile pe asalaki oyenga ko sala nde ko mai bon eza baku au souvent bali bakuta na ngo ndé siranga non mobali pe poisa ilo mo me ndé ma bete me mais ko aider à l'accès que non il est pas ça mobali mibali bapesi ba point de vue na bango balobi pourquoi ba se comporter de la sorte en tout cas mais bino mibali opposant un comportement wana en tout cas il faut kotika parce que ça bien té yo agir de la sorte parce que au soit disons yo la ça que ça mobali o se venger contre fiona oh ozali ko yeba té risque nini o yo ozali ko tieli oso ya mwasi wana en tout cas bino pe ba ya basi en tout cas il faut ceux qui mobali ya bengisi yo na restaurant so ya ka vanda mais ceux qui ozana na mbongo na poche en tout cas de préférence voilà na recommander l'hôtel pour que l'eau a bon et comme la hôtel Kinshasa et l'équipe partout. Toluki to e balelo soki mwasi a invité mobali na restaurant entre bango mibale nani azali censé ya kofuta facture wana. Mamari motoba moyen Kinshasa et l'équipe partout le magazine Abino et kosolola na ba papa na ba maman ba biso soki yo mobali lelo mwasi na yo a invité na restaurant est-ce que azaka obligé ya kofuta facture parce que yende invité que oso yo mobali pe par courtoisie par bolingo okoki pe kofuta facture na compte na yo la juste qui mobile ngala ko bandal biso ceux qui savent que peut-être insister voilà mais c'est pas que pas nécessairement ceux gars qui moi s'inviter nga il faut foutre ye muka bengi singa azo obligé à foutre parce ye muta éviter nga na meilleur restaurant donc à moni elle est capable de payer facture bon là en tel les par rapport à la relation aux arangana si par exemple non bango dans mentalement
Donc c'est vraiment psychique. On est bango facilement puisque Nabi Moutozarana et on comprend que la place où on a boué à ceux qui donc directement je dois intervenir. Bon, normalement pour la bonne forme, comme Azali moi aussi, hein. Ceux qui n'ont pas on a satisfait rien, mais il faut que comme Bengi Singaï, il fallait s'occuper de la dépense tout là. Alors pour la bonne forme, si on a on a repéré ça. Mais Azali rôle à moi si Moutou ça tout pour l'angaï. Mais normalement, yo monde au foot. Ngane no foot parce que c'est moi, ngane m'a invité hier, ngane no foot. Pour ngane m'a invité. C'est arrivé que yé pas invité nga, yé pas au foot. Bon qui wana ndenge ba papa na ba maman ba pesi ba point de vue na bango alors en tout cas, ils ont obligé te kaka moi si ceux qui invité na restaurant, yé kaka ndé a foot à facture, yo pe mobali. Par courtoisie en tout cas yo pe oi ko sala fair play malgré ya bengisi yo mais yo bino tellement ngane na za mobali yo za moi si tika ngane na foot à facture on a te sala moi si on a bien Kinshasa et l'équipe partout. Soki olingi comme expert en communication local à Jimmy Mukendi. Nouvelle session à Ezobanda déjà le 1er août na siège à la Mouture. Au 2 de l'avenue Polo Maurice, référence à Sabena sur le boulevard du 30 juin à la commune Gombe. Inscrivez-vous en appelant au 099 11 99 100. À travers la flamme par la com, devenons forts. Le magazine KNB Kinshasa Nabiso désormais sur vos smartphones et tablettes. Il suffit d'aller sur Play Store, écrivez KNB à la zone recherche sur Google Play. Choisissez parmi le logo de votre magazine préféré KNB et cliquez dessus pour télécharger. Une fois l'appli KNB sur votre portable, à l'entrée vous découvrirez la photo de vos stars préférées. Le menu de l'appli KNB vous offre le rubrique suivante. Éditions. Pour toutes les vidéos des éditions du magazine KNB. Facebook. Pour déposer vos photos selfie, cliquez j'aime et suivre l'actu KNB. KNB Tweet. Abonnez-vous sans condition pour rester à la page. Insta KNB. Échangez de photos sans relâche sur votre page Instagram. À propos, pour connaître notre esprit et philosophie basée sur Kinshasa. Nos contacts. Pour nous contacter, échanger des infos et surtout collaborer. Appli KNB Kinshasa entre nos mains. Appli KNB Simba Kinshasa Namaboko. Ce que les Babetonini, la personnalité congolaise, comme la cible et la justice internationale. Net na kaya constat au mari, bon ça va détailler l'élément. Kinshasa et l'équipe partout ont évité ce que Zali malchance topé Zali acharnement sur la personnalité congolaise après l'autorité politique. Procureur Yabene Alansaki mandat d'arrêt international contre Constat Omar et président ya FECOFA, na président ya Fédération Ivoirienne ya football yango to kitaki sur terrain na commune ya Gombe pour la consolola na bakinoa ba pesa biso ba point de vue na bango. Constat Omar azolia ba mbongo ya football. Abusivement comme ça. Et puis, il y a clairement un mbongo ba pesi, il y a un mbongo cacahuète. Donc, mbongo est belé, ba million boni à dollars, il y a un mbongo en Gouba. Combien d'années Constant Omar a la tête il y a fait Kofa? Et rendement football na biso. Ba entraîner ba zone le pays. Ba belé ba joueur. Non, trop c'est trop. Le foot dans c'est à cause de ce messieurs là. D'abord, il y a bêta ballet, il y a bêta basketball. Arena on s'est retrouvé dans le football comment? Par quel miracle? Il paraît qu'on a lancé un mandat d'arrêt contre lui. Ensuite, il y a l'élection, il y a le président, il y a la fédération béninoise. Il faut soutenir alors que ce monsieur a des contentieux judiciaires avec son État, avec son pays. Mais il ne fallait pas soutenir l'élection. Il y a des choses où on doit être prudent pour s'engager. Omar, c'est un type que nous aimons tellement beaucoup, mais c'est un type aussi assoiffé d'argent. Il y a ça, il y a des bêtises, il fallait même pas que nous soutenions. Et moi, comme les gens aussi sont mécontents au Congo, dans diriger football congolais, il y a peut-être que les là-bas, et l'Indie, Biso Constat Omar à l'équipe de la télévision, le 750 000 zambons en Gouba. Si vous trouvez un peu normal, il y a un bon problème. À quel moment il y a un salakawa ou bien il y a un kuna baboy na bango ango.
baza na raison na bango ya kotindela mandat d'arrêt international. eloko ya kolobaka na ofe kofa nani ba fédération ezala autonome ba biloko wana autonomie yango bazoloba wana soki comme makambo kofuta ba joueur nani gouvernement apesa mbongo mais soki comme makambo nini baye na bus euti soki lufu soki wa tondimi na biso yango bus mobima soki 1,600,000 nan tomona te na mokili oyo. Bakinois va réagir na micro na biso ya KNB, mais FIFA a saigné la justice béninoise a retiré mandat d'arrêt naé dans 100 jours pour que ingérence est à la tête en matière de football. Kinshasa et l'équipe partout. Merci na attention vous accorder qui biso magazine le commune à Souka mais bobo sanate que Kinshasa et l'équipe partout. À travers la flamme par la com, devenons forts.